Bonjour les amis, bonjour YouTube. C'est encore moi la Germaine. Na ye lelo na vidéo mususu ya sika. Na vidéo na biso ya lelo toza nango. Ezali tozo sala mayebo. Mayebo na biso ya kokauka. Na mbisi ya kokauka. Boyebi tozalaka na habitude ya kolamba yango na mbinzo. Nyonso misatu nde tobengaka 3 pièces. Mais soko lingi okoba kisambinzo na yo mena elubu oya lelo. Na préféré na sala yango mi balé. Donc maye bonangai na mbisi ya kokauka. Oyo ezali mbisi ya biso moko totumbaki yango tozolia. Et puis maye bonanga déjà na sina tiaki yango déjà na mayi. Evimbi boyebi ezalaka ya kokauka ikangama na tia yango na mayi evimbi na sokoli yango. Maye vraiment il faut ko sokola yango trop bien parce que ezalaka na zelo pe ebele. Et puis ezalaka na mitu nango place oyo esimbaka na nzete parce que ebimaka na nzete. Place et kangaka wana, il faut que beaucoup kolongo la partie wana, ko sokola ngo pe plusieurs fois, ka niti to sokola kandaka la la fois passé parce que ezala kana zelo ebele. Yango wana, to kozala na besoin ya mayebo na biso, to za na besoin ya mbisi ya kokauka, na za na besoin ya matungulu na ngai, nde bomoni eze ebele, matungulu na nga, na za na besoin ya ndembi na ngai, na za na besoin ya poivre, poivron na ngai ya vert. Et puis na kozana besoin ya moi bouillon na ngai et puis na zana besoin ya moi mungwa et puis na kosalela ail ya poudre na saleli ya frété soko lingi okoko salela na yo ya frais nde biloko tozana ngo besoin. Alors sans plus tarder na zoleka parce que ebele mingi tolamba kango na ba tomate to sala ka me lubu na biso ya lelo bozo se rendre compte que tomates ezalité. Nous avons besoin de biloko oyo ndenge bomoni to kozanga pete na kotia yango pilipili. Alors sans plus tarder na leki na kotia mafuta na ngai na moto na pelisi nazo salela huile d'olive nanga et puis mafuta soki ezwi moto nde na leki na kosala biloko nyonso vraiment bolanda na bokebi et bon total la suka na yango. Merci. Voilà mafuta na biso ezwi moto. Alors, na zone ka sikoyo na kotia matungulu na ngai nde bozomona. Na tie deja biloko nyonso, ndembi na ngai. Na poivron pe, na ba pilipili na nga, moko ya vert, moko ya rouge. En tout cas, elubu oyo eza kitoko makasi ba mama bomeka. Eza très bon. Il faut vraiment payer to salelaka ba makambu pe ndenge eza ka tolamba ka na ba tomate wana te. Ezo yesaka batu minene. Donc to meka ka pe to mesa na ko salaka biloko kaka ndenge bozo landa bozo mona bomeka ka eza bien. Ya wana. A profiter pe. Et bien, donc matungulu et ça un peu odoré ko bela moins d'ambou avant na tia biloko mususu. Mais en tout cas na mafuta eza option soko lingi pe okoyoko lambela na mafuta ya mbila. Ils ont vraiment ma bête, ils ont option pour ma foutre et ambi la paix, ils ont la bien vraiment la santé, ils ont vraiment naturel, ils ont bien, ils ont la cholestérol. Donc, ils ont vraiment ma bête, ou pour ça, les lanites bilokoyo, et bon, on va rappeler ma foutre et ambi la, ils ont ma bête. Voilà, ma tungulu na biso et l'embi, nazo ke le sikoyo, na kotia biloko na ngai. La chenbi si na ngai. Na chepe mayebo. Mayebo na kati yango pe mike mike. Parce que boyebi ndenge fungwa maka. Ndenge salaka vraiment minene. Na leki na kotia mbala moko ail na ngai ya poudre. En plus de ça, na tie bouillon na ngai. Na tie ka mwa mungwa kaka moke. Parce que bouillon wana eza pe na mwa mungwa. Mais tokomeka.
total à ce qui est coquille ou bien coquille. Voilà. Ok, na ko balola biloko na yo. Pour vous, mon appétit, que je fais ça vraiment appétit. To tiens au moins batté, ma maman. To tiens vous batté. To mes sana ka kocha o na tiens moi en bas trois pièces na tiens vous bah non non. Faut que l'on bakape biloko naturel. Bangou ba wana ba tomate ba nini zo vimbi sabiso ba maboumou. Eh sabiso minene. Voilà. Naye bo bande ko fueto kape. Ko biloko na ye umela na moto to kocha ngo mai. Et pour l'instant et que bon tenango bon moi ma foute sali loko la ko ko kauka ni kaukite. Voilà. Je mélange bien qu'on a vu tout très bien. Allez, donc je vais le coucher avec moi maï. Je finis ta yango. Entre temps, on va surveiller, on va là. C'est ça. On va mettre un mungwa na yo. On va sur la quantité de mungwa. Voilà. On va les autres. Ils ont l'emba. Je vais couvrir yango. Je vais finir yango au moins pendant 15 minutes. Je tiens à feu doux. Entre temps, je vais vérifier. Je diminue la moto. Je tiens yango vraiment pendant 15 minutes. Après, si je vais vous la côte, je vais vous faire la. Voilà, tu es kota la bilo kona biso après 15 minutes, bilo kona biso ebeli. Voilà, voilà. Nakandi moto nanga. Voilà. En tout cas, bilo kona biso ebeli. Mayebo ebeli. Bilo konyo sotu bas matungulu banini donc ndisi nanga donc bilo konyo sotu ebeli sans problème. Vraiment de bon moni. Et le bon abisso yango oyo vraiment en tout cas bozangi sate ba maman na komeka elubu oyo eza vraiment très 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 nutritif eza vraiment kitoko pour na santé eza vraiment bien bon meka ba maman bo kozala desuté ngana lingaka bolanda ka la germaine parce que na zala kanaba elubu na ngai ya kitoko ba elubu na ngai spécial donc ninge bozomona yango yo. Biloko na biso ebeli vraiment bomeka bo salela ba papa pe ba msusu pe balamba ka bolamba eza kitoko pona vraiment pona santé eza ça goûte très bien eza vraiment kitoko makasi soko za pe na mbinzo na yo osokoli nyonso pe o mélanger trois pièces nyonso mais o sali yango ko ekaka na ndembi na matungulu na ndenge to sali sans pour autant que otia tomate sans pour autant que otia mwamba vraiment. Ngai na tiki bino, ezaki wabino la Germaine. Vraiment, n'oubliez pas de liker, de commenter et de s'abonner à ma chaîne. Vraiment, ciao!